Na mokolo ya lelo, nous allons parler d'un jeune homme qui vous ressemble. tozali kolobela lisolo ya elenge oyo azali lokola bino. Il nous ressemble tous. Akokana na biso banso pela moko. Il était ni le plus âgé, Azalaki mokolo makasi koleka te, ni le plus fort, azalaki moto na makasi pe koleka te, ni le plus populaire. pe akenda sango te lokola baike. Mais Zokande, Dieu l'avait choisi pour accomplir de grandes choses. Nzambe asilaki kopona ye pona kokokisa makambo ya minene. Et ce jeune homme, Elenge yango, il s'appelait David. komona ye ezali Dawidi. David était un jeune homme déterminé. Dawidi ezali elenge oyo asilaki komipesa pe kokata kolapa seleka. Un véritable éclaireur Azalaki molakisi nzela ya solo. avant même d'entrer sur le champ de bataille. Yambo na ye kokende na esika na etumba. Et Dieu veut que vous soyez aussi déterminés que ce jeune homme. Nzambe azali kosepela ete moko na moko azwa mokano ya komikaba pe komipesa lolenge moko na elenge yango. Aujourd'hui, nous allons examiner plusieurs aspects de sa vie Lelo tokokota na mozindo pona kokundola bomoi na ye na lolenge ya kokesana. qui nous offrent des principes clairs Bomoi o ezali kopesa biso miango o ezali pepele pe pole sur le fait d'être des éclaireurs déterminés. na lolenge ya kotambwisa baninga mosusu kati na pole. Et chacun de ces points Pe moko na moko kati na matono yango élèvera notre pensée ekotombola makanisi na biso et nous rassurera sur le fait que Dieu accomplit toujours son dessein. pe ekondimisa biso na koyeba ete Nzambe abelemaka ntango nyonso mpo na kokisa oyo ezali posa na ye na kati na bomoi na biso. Première leçon à retenir dans la vie de David, Mateya ya liboso tosengeli kosima na bongo kotalela bomeli ya Dawidi. est que David était un jeune homme ordinaire, mais avec une vocation éternelle. Ete Dawidi azalaki elenge lokola bilenge mosusu toyebi zokande na makanisi na ye na mabanzo na ye asilaki komipesa pe komikotisa na mobimba na ye. Lorsque le prophète Samuel se rendit chez Jessé pour oindre le nouveau roi, Na tango mosakoli Samuel akendaki epai Isaya tata na bango mpona koluka mokonzi oyo asekelaki kopakola mafuta, tout le monde pensait que ça serait l'un des frères aînés de David. bato ebele bakanisaki ete mokonzi akozala kati na bayaya bakulutu ya Dawidi. Mais Dieu dit, Zokande Nzambe alobi ne prends point garde à la hauteur de sa taille, kotala ki mobange kotala ki elombe ya nzoto te, car je l'ai rejeté. po ete nasili kobwakisa ye. L'Éternel ne considère pas ce que les hommes considèrent. Yawe Nzambe atalaka to elolenge moko na bato mpona komona oyo ebendaka miso. Les hommes regardent à ceux qui frappent les yeux, Bato basilaka kotala oyo ebendaka miso na kongala. mais Dieu regarde le cœur. Zokande Nzambe atalaka bilongi oyo engalaka te, atalaka obe mitema. Dieu ne cherche pas l'apparence, mais la volonté. Nzambe atalaka oyo ebetaka na miso te, kasi azali kotala posa ya kosalela ye. David gardait des moutons, Dawidi azalaki kotambwisa bampate, un travail humble. mosala ya komikitisa. Mais pendant que tout le monde le méprisait, Na tango bato ebele bazalaki komona ye moto pamba na kati na zamba mpona koumela bomoi na ye akomela na bibwele, Dieu le préparait. Nzambe azalaki nde kobongisa bomoi na ye. L'esprit de prophétie Makomi ya masakoli elobi nous dit dans le livre Patriarches et Prophètes, la page 632, paragraphe 3, na buku ya bampaka pe mibange lokasa ya kama motoba na misato, que David grandissait en grâce devant Dieu et devant les hommes. ete Dawidi azalaki kokola kati na ngolu na miso na Nzambe
mpe miso na bayike. Il avait été formé aux voies du Seigneur Banzela na ye esilaki kobongisama kolandisa posa na tata Nzambe. et se préparait plus que jamais Azalaki tango iso komilengela na komipesa à accomplir la volonté de Dieu. mpo ete akokisa oyo ezalaki posa na tata Nzambe. Ses expériences dans la cour, Boumeli ya Dawidi kati na bomoi na ye, où il avait été témoin des tentations de Saoul, boumeli ya Dawidi na kati na ndako ya mokonzi epai wapi asilaki komona lolenge mokonzi Saula asilaki kotia makati na momekano lolenge ebele, et de la tristesse de son règne, mpe na kotala lolenge bomoi ya mokonzi Saula etondisamaki meke na pasi mpe minyoko, l'avait amené à réfléchir profondément. Dawidi asilaki kosimba tango wana ye azalaki epai ya mokonzi po ete ayeba na kokota makanisi na ye na mozindo na matalelaki lolenge ya kotambwisa ekolo ya Isalaele. Pendant les moments d'anxiété, Na tango Dawidi azalaki na mawa, David élevait son âme azalaki kotombola molema na ye et son cœur mpe motema na ye elongo au-dessus de tout bien. likolo ya makambo nyonso. En tant qu'éclaireur adventiste, Lokola batalisi nzela kati na bilenge ya bazeli nkolo, notre objectif commence par purifier notre cœur devant Dieu mama na likambo mpo na biso ezali kopetola mitema na biso na miso na Nzambe et de transformer nos vies à l'image de Christ. mpe kobongola bomoi na biso kolandisama elilingi ya nkolo na biso Yesu Masiya. Aujourd'hui, vous n'occupez peut-être pas de places importantes, Mbala mosusu lelo ozali na ntina te, bato bakomona oza na etina moko te, mais ne vous inquiétez pas. nzokande okomitungisaka te mpo bato bazali komona pamba. Dieu vous voit. Nzambe azali komona yo mobimba na yo. Votre fidélité dans des petites choses Boyenge ebene na yo na miso na Nzambe kolandisama na makambo ya mike mike vous façonne et vous prépare à accomplir de grandes choses. ezali kobongisa yo po ete lobi oyeba na kokokisa makambo ya minene koleka. Deuxième leçon à retenir dans la vie de David, Liteya ya mibale tokokamata na boumeli ya mokonzi Dawidi et que le but naît dans le secret. ete oyo ezali miango ozali koluka esengeli kosala yango na kati na kuku. David n'a pas commencé par tuer des géants. Dawidi abandaki boumeli na ye na koboma bato ya minene bilombe o bakenda sango te. Ses premières victoires n'étaient pas publiques. Lolenge to kolonga na ya liboso eyebanaki te na miso ya bato, ezalaki nde na kati na zamba. Son objectif a commencé dans des champs Miango na ye ya minene azalaki koluka pe kokokisa yango na kati na zamba na bilanga. où il dressait des moutons, Esika wapi azalaki koliesa bampate, apprenait à utiliser une fronde pour défendre son troupeau contre les ours et le lion. esika wapi azalaki koyekola lolenge ya kolongola bampate na mino ya banyama ya kanza lokola nkosi pe banyama mosusu ya mabe na kati na zamba. Avant d'affronter Goliath, Liboso etakende na etumba kobundisa Goliath mbinga oyo ayebana bakenda sango, David avait déjà remporté la victoire silencieuse. Dawidi asilaki kolonga utakala epai wapi moto moko te ayebaki lolenge abimaki molongi. Quand personne ne le regardait, Na tango moto miso ya moto moko te azali kotala ye, il restait fidèle. Dawidi azalaki kobika kati na boyenge bene. Et l'Esprit de Dieu habitait son cœur. Pe motema molimo na Nzambe ezalaki kovanda na kati na motema na ye. Chers éclaireurs, Bilenge batalisi nzela, souvenez-vous bokanisa que nous ne pouvons faire sortir que ceux que nous avons stockés dans les moments de pression. ete tokoki kobima te na maboko ya bato oyo basaki kokanga biso tango ya pasi pe minyoko. Nos petites habitudes quotidiennes
bizaleli na biso ya mike ya mokolo na mokolo. Qu'il s'agisse prier, obéir à nos parents, respecter les lois de Dieu, Ezala makambo oyo etaleli kobondela kotosa baboti to makambo ya mike na bomeli. nous prépare petit à petit à relever des plus grands défis. Yango wana mutu ezali kobongisa biso po ete lobi tokokisa makambo ya minene. Troisième leçon que nous devons retenir dans la vie de David, Lite ya misato tosengeli kosimba na bomeli ya Dawidi lokola elenge est qu'un éclaireur qui a un but fait confiance à Dieu. elenge to motalisi nzela oyo azali na miango akoluka aumelaka obeko outa na makambo nyonso epai na Nzambe atalelaka ye. En tant qu'éclaireur adventiste, Lokola bilenge balakisi nzela oyo bazali kotiela Nzambe motema kati na lingomba, nous sommes confrontés à plusieurs défis, tozali na makambo ebele mimekano ezali kozela biso. qu'il s'agisse dans nos écoles, dans nos foyers, dans nos communautés, ezala na mabota, ezala na eklesia to na molongo bisika tovandaka. et ces défis perturbent notre tranquillité. Makambo bambwakela yango etango mosusu etungisaka biso kozangisa biso kimia. Nous sommes tous confrontés aux attaques de l'ennemi. Mala mosusu tozali kobundisama epai ya monguna butu moi. C'est pourquoi la Bible nous dit de rester vigilants. Yango wana Biblia ezali kosenga epai na biso ete toumela na kati na kosinzila. Dans les moments difficiles, Na tango ya pasi pe minyoko, souvenez-vous de l'engagement et de la loi des éclaireurs. tokanisela komipesa pe miango to mibeko ezali kotambwisa liboke ya batalisi nzela pe bilenge. Ils vous aideront à rester fidèles à Dieu. Ekosalisa bino po ete na tango wana ya binyoko ya pasi boye balolenge kani bosengeli kotambwisa bomoi na bino mpona koumela pe kotikala ingebene na miso na Nzambe. Et quel est cet engagement? Komipesa na biso ezalaka motindo boni. Nous le connaissons tous en tant qu'éclaireurs. Biso lokola batalisi bilenge batalisi nzela toyebi yango malamu. Chers éclaireurs, pouvons-nous réciter notre engagement? Engagement. Par la grâce de Dieu, je serai... Amen. Souvenons-nous de cet engagement, Tokanisela komipesa wana car cet engagement nous aidera à rester fidèles à la voix du Seigneur. po ete komipesa na biso na kati na lotomo lolenge tosili koloba yango yango mute kosunga biso po ete toyeba lolenge kani ya koumela kati na boyenge bene na miso na Tata Nzambe. Revenons à David. Tozongela elenge Dawidi. La Bible nous dit Biblia ezali kotalisa biso ete que ces géants menaçaient Israël elombe wana azalaki kotungisa to kopamela libota na Nzambe Israele, et ils terrifiaient tout le peuple. azalaki na kobangisa etuluku ya bato nyonso na mboka mobimba. Mais un jeune homme fidèle à son engagement et à sa loi Zokande elenge oyo azalaki yengebene na komikaba na ye pe na kati na mobeko na Tata Nzambe, se leva avec détermination. atelemaki pe na komipesa na motema na ye mobimba. 40 jours durant, Sima na mikolo tuku mine, le peuple avait